Sylvie yaka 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 Sylvie nga natondi awa na posa bolingo B'Amerique balobi nga no tobeta tour na planète Venus Mars pe Jupiter Ousmane eh. Bamama batata bandeko bana mikolo mpe baleki boyebake toa na site ya sika toa na site na biso ya sika na nkombo ya Sylvie Mode TV officiel bobukana te boya ebele nga deja nasi na s'abonne boya ebele bobukana te tosengi bato basabone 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 ya mingi na kati ya Sylvie Mode TV officiel alors bato baza na motema ya kosalisa bato balingaka bato bato balela bato vraiment bobosana te soki boza na mitema ya kosalisa boza na envie ya kosalisa bato de personnes vivant avec handicap mais télévision na bango yango oyo Sylvie Mode TV officiel télévision na bango yango oyo alors ngai mpo na lelo nasuki kaka boye Sylvie TV officiel Sylvie Mode TV officiel Sylvie Mode TV officiel Sylvie Mode TV officiel Sylvie Mode TV officiel bosabone ebele ciao. Yeah. Bonjour, bonjour la famille, bonjour bambote. Mikolo ebele ebele vraiment bomoni ngai te nazali mama Sylvie Mode azali mikolo tozalaka na midele tozolakisa lakisa kaka koa mwa mosala ezongi mwa ndambo nzambe asimbi mwa sante mwa moke moke eh, tozopesa bandeko balingi batongisa mwa eloko anga poste ka nde tosalaka beyanga na privé na biso ndenge tosala mpo kokama basi tosalaka nde tosala ndenge mpona mesure nde na kofacilite bino mpona bamesure ndenge ekozalela ndenge tokosala lelo naye na elubu na nga nini naosala lelo naye na elubu na nga naolakisa bino bandeko na nga Naza na pomme de terre na nga si na kati yango yango oyo awa yango eza na, na, na mai deja si na kati pomme de terre na nga yango wana naza na viande hachée naza na viande hachée na nga yango oyo eh, naza na eh, nani na nga fromage na nga yango oyo keze babe yango biso awa keze naza na mayonnaise na nga eh, naza na bepice na nga yango oyo oyo eza muscade oyo eza epice ya paprika oyo eza tangawisi oyo eza maki oyo eza ai sikoyo tokomi na etape nini naofongola rechaud natya mbala na moto natya mbala na moto comme ça tozolanda nini oyo tosala Balandi nyonso ya Sylvie Mode, bambote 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 place nyonso oyo nyonso akokuta émission oyo mbote kobosana te bosabone bolaika video bosabonaka esala bien oyo eza mpona kosoutenir personne vivant avec handicap nga moko na bato oyo tozosala baelubu ya bahandikape na bato oyo bazosala quelque chose oyo nyonso aza na kati oyo akontrolaka aza na kati awa tuka bobosana te bolike boaime bopartage bosunga biso mbala na ngasi natetaki yango oyo nazotya na moto natya mwa mungwa mokie po natokisa yango Tozala branche bolanda mwa elubu oyo ewumi eh, eza elubu moko ndenge bamama ya bana boya na bana na ndako ata bino moko mpe olobi ah nalie mpe mwa fufu mingi eh, mikolo oyo na pema na nga nasala mwa lasagne na nga nalia yango oyo eh, mingi mingi na banda osala yango na baviande mpenza misuni naye kaka nde totalaka talaka namonaki mpe mpa bandeko mosusu mpe ndenge basali mpe oyo mpe na facilité nasepelaki nango nga mpe nameka mpo nga mpe namonaki eza teke nga moto nasali makambo oyo nga mpe namonaki namonaki yango mpe nga mpe nazosala eh, bandeko mpe bazotala bakoki kozwa mpe idée bino mpe peut-être bokobongola mpe na ndenge na bino obe bokolakisa nga te mama Sylvie sala mpe boye ozangisaki awa boye soki bomoni yango na erreur botya bacommentaire na bino en tout cas nakosepela mingi soki mpe bosepeli nango mpe bokomante boloyi mwa eloko ke mama Sylvie en tout cas c'est bon osali mwa eloko moko ya malamu. Merci mingi. Natie mbala na biso na moto, natie nazotia mwa mungwa mpo mbala ezala na mwa mungwa na kati. C'est bon. Natie yango na moto e nazwa mofinuku nafuga. Nafiniki nzungu na biso. Sikoyo nalingi nasala nini? Sikoyo nazozwa bassin na nga oyo na katelaki mbala, nazosokola yango lisusu comme ça na tya ba banini awa, nasokola yango na nika. Sokola ma awa mpe ezalaka eza propre makasi. Oyo yango nde sikoyo ozosalela mwa nini ya olaikaka video, okoti olaike video, esala bien mingi. Nasokoli sai na nga, bassin na nga yango oyo ya moke oyo, napusi nanu maki na nga kuna na suka, napusi maki kuna, onio na nga na kati te. Oyo ai na nga nakosala yango nsima, oyo nakotya nsima. Natie awa, nazwi ba viande hachée na nga, naofongola yango. Ezalaka na papier moko boye namonaka na se mpona koprotege bamakila ekota, emelaka bamakila bango moko ndenge basalelaka yango. Moni natie viande na nga awa, yango natie awa. Sikoyo nazozwa nini? Ndeko wana namonaki mpenza ye mpenza na otala soki nakokoka boye konika boye, soki nakoki te, mpo ye vraiment asalaki yango mpona maboko, eh? Azofrotte mpenza na maboko kaka nde tosalaka farine na mikate. Nga sikoyo nazwi na nga nanu lutu, nani, lutu te, nzete ya fufu oyo ya monene, nazosangisasangisa yango. Alakisaki nga tuti tutaki yango nanu, azofrotte yango mpenza na maboko mpenza comme ça. Nga mpe nameka na ngai na nani. Ezokende nango mpe sava mpona makambo ekwei mpe ebele awa, ezwaka na sokola. Na kala ezalaka bongo, soki okwesi boye, oh, ozwa te bakoko. Ok. Soki erreur ezali, bandeko na nga bokoyebisa ngai, bamama na ngai, bapapa na ngai, la famille. Mama Sylvie Mode ayaka na bandenge ebele kolakisa-lakisa awa mwa eloko ezalaka. Boaime, bolike, toyaka kaka kolakisa, toyaka kofinga te, toza kolakisa eloko ya malamu mpo bandeko batongisa bilamba, bandeko balamba. Nga mpe nazwaka pa bato neti nga oyo nazwaki yango mpe pa ndeko, nasalaka yango na katikati bambala banini, namona yango mpe na bagroupe na biso tozali, bandeko mosusu basalaka yango. Mais oyo nde namonaki, oyo nde namonaki yango kaka na chaîne wana, namoni yango te. Bino mpe nayebi ke bino mpe boyebi na bino yango. Soki nakozangisa eloko, nazalaka na besoin aide kaka toujours, bolakisa ngai, esala bien makasi. Namonika yango mpe ndenge ebimaka na machine wana nyonso, esalaka lokola bakatikati yango mike mike, ebunga, ekoma mpe lokola bangombe mpenza ya boulette, nde tosalaka boulette. Ok, omoni yango nyonso ndenge nanikiniki yango nyonso esangani yango naniki yango natie pembeni yango mbala c'est bon. Sikoyo nazwi nini? Nazwi ail na nga yango oyo, oyo ail te, ezali nani, tangawisi. Tangawisi banika, natie yango kaka moke mpona goût. Natie mpe mwa ail kaka moke ya poussière, me nakotia na nga mai oyo esalaka mwa sukali, eh? Mwa moke natie, natie mwa episi ya ngombe mpo ngombe ekotaka mungwa pamba pamba, eh? Tia yango mpe kwa mbala mpe natie mungwa awa, kalela mongango kaka. Ndemi bakata salaka mwa deko, eh? Mwa deko ndeka ezalaka na bamungwa mungwa kaka. Tie na moke bongo, soki ekoki te wana tokotya ta sele talobe na suka tokoyeba. Oyo nazonika ai na ngai aidaki, nasukolaki na ngai nyonso, nazopase kaka. Nazonika na ai mpe nalinga ai nanga mpenza eyokana nde boyebi kaka. Kala nde bango lia ai moke kaka, ata moke mwa nini. Sikoyo ata obukuti yango, lia na yo ai ndenge olingi, mpo ah ai ezoyede makasi kota sante, ezoyede. Bongo sikoyo nazwa oignon nango nakata. Nakata yango mpe mike mike, me yango nasali yango boye, ekata yango mike mike. Na mbala na biso ezotoka kaka po fo ebufuka, kobufuka donc elingi koloba kolemba, po nga naza mokongo. So naloba lingala na nga, il faut koyeba na mongala te, na mokongo. Donc il faut koyeba ke mama Sylvie Mode azala nde mokongo, na motonalité na ye eyebanaka parti ya langi nde mingi alobaka yango. Nalobi bongo kobufuka, donc elemba, elemba makasi. Ok, yeah. Voilà, toujours toza kaka na kati ya elubu ya lasagne na biso ya viande hachée, yeah. Na biso tozokata. Okay. Tozo continuer kaka mpo mwa litungulu eh, awa mpe ebonga mwa litungulu mpenza ezala mpo eyokana. Elekani nga na linzaka mbele eza mpe mingi na mwa mbele yango nakatelaka ba pomme de terre na nga matungulu na linga mbele wana mosusu ya minene. Okata yango mike me ah ngai eke kaka na ndenge ya oyo ekomi awa otya maki natika 4 maki. Sorry. Bon, tokokoba. Nasangisi biloko na nga nyonso na kati, nazwi susu, nabandi susu ko frotter. Nazolingisa soki nasisi nakolakisa bino ndenge nini normalement yango. Ok, maki natie 4. Yango mpe banosala boya na maboko me nga mpe na nzete boye ezokende na yango lokola nazalaka mpenza moto ya lweni, alingaka mpenza biloko mosusu kosimbasimba mpenza na maboko te. Salika na lutu ezoyede nango sava maboko lokola eza nango makasi. Matungulu mpenza ezomonana na kati yango nde mwa minene mokie, efale bakokata yango mikie mikie ndenge mpenza mama wana asalelaki sere na nga wana ya ekolo wana ya nakokaka nde te kokata matungulu. Bimisanga mai napamusana nazwaka mpe. Oma ya miso omona kaka ebimi, omonaka ma ya miso ebimi boyale koswa ya nazo frotter toujours ekota mpenza maki na kati na munga mpe na komeka soki mungu ekoki mpona mbala deja mungu ekozala nango. Ok, bongo bomoni yango esisi kosangisa bongo. Sikoyo naozela, sikoyo natya épice na nga oyo moke kaka, muscade. mpona mwa nsunga kaka. Natie muscade, natie sikoyo oyo paprika. Paprika. C'est bon. Nabandi susu kobalusa. Kobalusa chaque jour. Kofrote kaka. Omoni, voilà vraiment donc ezokende kitoko. Kangami mpenza. Moko namoni yango ebimi ebele, namoni yango ezali moke. Nako natie mbala te. Nazobalusa kaka. Esangisa. Ok, ça va. Ba oyo mayonnaise wana tokotia après na keze na biso fromage. Tokosala tokotia yango après tozela mbala ebela. La famille tozokoba eh, mbala nanu etoki te, naotokisa mbala eh, nanu ebeli te, pardon, nanu ebeli te, naozela toujours nasala mbala. Soki esili nabwaki mai natuti yango kaka na kati ya nzungu eh. Kotuta te makasi me na frota yango kaka. Après soki nasisi nde nakosangisa yango na viande na biso awa. Ya toujours tozoyeba oyo nde place na osala komonte yango. Voilà, ok, tozalaka na kati kala te, tozokoba kaka la famille. Mbala kaka toujours nde na biso eyetoka. Sikoyo nakomi na place ya kobongisa sani na nga mpona komonte biloko na nga. Natya manteka me telema naza na brosse oyo eza ya kolemba, moyen ya kotya yango na kati ya manteka eza te. Semie natyaka huile ya mokie mpo babiloko nazosala presque nyonso viande ezalaka na mafuta. Voilà, ba mayonnaise wana nyonso mafuta, nazotyaka huile ya mokie na se mpo bongo ekangama te. Yango nazosala yango na pinceau nango, napanza yango mpenza partout. Nazosala, nazopangusa kaka. Bongisa libela, donc place nyonso mafuta fo ezwa. Soki ezwi te, ah, ntango bana kokata yango, omoni ekomi orate mafuta wana. Yango nde moto edaka mpo ekangama te. Ezaka lokola moto azolongola fufu na nzungu, atie sani na ye huile, fufu ezala ba kitoko. Mais soki otie te, fufu ekomi lokola nteba. Ya des fois esalaka bon. Tozosala kaka, osala kaka pinceau malemi malemi. Babiloko bisombasomba nabwakaka bwakaka kaka. Sombi boye, nabwaki na ndako. Mokolo nayebi ke na kosalela yango, banda nasomba ngo, nakanisi oyo kaka troisième fois naosala. Telema nasalaka nanga mpenza ba babiloko yango mingi te. Yango na kosala, natie huile na ngai nyonso. Omoni nde nasali yango po ekangama te. Ya natie awa, awa nasilisi, natie yango nano awa po ntanda likolo. Ntango mosusu ekozala na besoin yango, tie na sai nanga wana. Sikoyo naozela mpenza mbala mpenza elemba makasi makasi mpenza. Donc il faut elemba, donc nde ezalaka kotokisi mpenza mbala, nde ezalaka ezokende mosusu, ezokende na kowa kopanzana. Vraiment eza sauté nde tosalaka sauté te, mpe kaka tosalaka mbala sauté ezalaka mwa makasi, ozwi yango okalingi, ozotia. Mais oyo sikoyo eza mbala moko nazosala, donc il faut etoka mpenza, elemba ndenge ezalaka mbala yango mpe teti wa bana tiaki. Ezotoka kaka mwa patience moke la famille, mwa patience. En tout cas tozokoba kaka la famille, bo like, bo aimer vidéo, bo s'abonner. Ah, mwa eloko ezalaka kaka nde nayebisaka bino. En tout cas mbala ewumeli mingi tellement nasangisaki yango na ya sika na ya kala. Donc soki mbala ekomi ya kala, donc ebelaka noki te. Eh, bana natiaki yango lokola madesu, bandeko na nga. Ezala kaka boye, etoki mingi, etoki mingi. Toka natia yango kaka boye, etoki trop, etoki trop, etoki mingi. Nasopa sikoyo mai. Nasopa mai la famille, opatiente toujours. Nazosopa mai. Moto wapi? Moto moko kuta kosakana te. Tellement mbala yango mpe natika yango kaka minene bongo, fale nakatakata na nga yango, nga kaka nazwi kaka na kati kati kaka natie kaka na minene na yango bongo, yango ewumeli, ewumeli. Donc heureusement kutu na bandokata ekoya na pompe te. Moto ya kosakana te la famille. Ok, mbala na nga yango omoni ya minene. Soki nakataki kataki na nga yango ntango nasalaki, nakatakata na nga yango ntango mosusu nde esi esilisaki na nga, tellement eza minene mingi, yango nazelaki esila. Oyo mpona tutela yango. Voilà la famille, tozokoba, tozokoba na elubu na biso. Nazwa nanu chaise, natia yango awa. En tout cas nazotuta bino, boyebi kaka soki osali mbala fo tuta. Moye bomona awa eza te mpo efacilite nga. Soki natie na nzoto nakozika, naotya yango likolo ya kiti awa mpo natuta yango bien. Nazotuta la famille ya elimbi kitoko, nazotuta yango. Fo kotuta yango, eza teke na kata nini nini. Elembi mpenza kitoko makasi, ezwi temps mpenza na kotoka po epanzana nango. Ozomona kaka moto ndenge ezobima milinga. Mbala mosusu ezalaki ya sika, mosusu etikelaki na ndako kaka mbalaka ndenge ezalaka, nasangisaki mbala moko na kati awa. Mbala moko namoni ya kobebisa ngai. Famille, namoni mbala moko awa. Naotuta la famille, nalongolaki mwa sine moko namonaki na mbala ya noire, ndenge ezalaka soki mbala eza kobeba. Nazotuta la famille, nazotuta kaka, nazotuta mbala. Place namonelaki yango bakosala elubu oyo, donc Donc mwasi wana atokisaki nanu mbala esilaka nango moto le temps abandaki kosaisonne baviande, mbala deja esilaki nango moto. Me ngai mpe nasali yango nyonso vite vite. Eh. Tuta kaka. Oyo eza moto makasi boye, ndenge na otuta yango boye esila mpe moto poso tie kaka bongo. Ozomona nde na otuta ezokomaka lokola fufu. Tokoba kaka tolamba yango lokola fufu ya manioko basalaka makemba moko mpe ya moko ebima lokola makemba eh. Ok, la famille, tozokemba, tozokoba, pardon, kokemba te, mwa erreur kaka, mwa maloba, tozoya kaka, tozokoba kaka toujours ka nde naoloba. Tozolongola nani na biso awa na nzungu, tozotya awa, tozolongola nani mbala na biso, totya place viande ezali. Voilà la famille, tozokoba. Donc makasi kaka na koningisaka, ningisaka, ningisaka, balusaka, balusaka, balusaka ya yeah. Ok, totie nzungu na biso kuna, nazwi yango susu, nazotya susu na kiti. La famille, tozocontinue kosala toujours kaka bapate. Donc pate na sens ke tozo ko frotte yango kaka. Ok, nazofrotte yango, soki nasisi nakosala signe lisusu. La famille, tozokoba, nazobakisa mungwa. Mungwa ekoki te, nameki yango, mungwa ekoki te, yango nazobakisa yango mungwa. Lisusu mwa aye, mwa ngombe oyo nayoki, mwa mwa tozokoba, nazobalola kaka, tozobalola kaka mpo toprépare, totya na four. Po balonga kaka moto azosala fufu, bango bako balonga maboko e maboko mpenza nyonso mpenza ebatakani mpenza, donc nyonso mpenza, donc finani esali lokola basali yango na machine ko. Nakotuma bambala ezomonana, bandeko balinga bango kosala na maboko. Nga mpe nalinga kosala na maboko te mpo na jouaka role mingi na maboko. Bino koma boza na bino bato oyo boza na bino na bafacilité, ozosala no maboko, ozofina, otelema, ozosala nyonso. Me nga sikoyo naforsaka nasala na lutu sincere mpo ntango nakumba velo, mpo maboko ejouaka role chaque fois. Bamoyen na condamne maboko eza te. Sala kaka nameka susu mungwa. En tout cas ekoki mpo eh, namoni yango ekoki te lokola ekoki la famille. Mungwa ngombe soki se eleki mabe moko. Yaya, tika natya mungwa ndambo mpo soki mpe mungwa ekoki te, ebimba ya koyauka. Natya ma sikoyo original eh? Mpo ezwa mwa moke ke kaka koki bongo. Mosusu mpe baliaka na bango mungwa te. Ngo mpe ezala na mungwa telema, eza na mbala, ekoti mbala, ekoti biloko ebele, yango nazosentir mungwa te. Tokobalola kaka, tozobalola, tozobalola. Voilà la famille, tozokoba toujours. Nyama na biso yango oyo, viande na biso yango, yango ekomi boye. Natie pomme de terre, nasangisi na mbala, viande hachée na niki niki niki, nyonso ekomi boye. Sikoyo etikali nini? Totikali sikoyo totya na sani na biso oyo tokotya yango na four. Yango oyo la famille, tozwi, natiaki deja bahuile na ngai nyonso. Yango oyo sikoyo nabandi sikoyo kotya. Première étape, nazotya sani yoko eleki na mwa monene. Nalingaki ezala mpe mwa moke, ekota oyo yango mpe ebongo edinda. Tozotya so na sisi na kolakisa bino. Yango babandaki kokangisa yango mpenza boye, bazokangisa yango na bando omona, bazokangisa yango mpenza. Sorry. Bon, premier tour yango oyo tosisi. Tozwi sikoyo nini? Tozwi mayonnaise na biso oyo tozolandisa. Bomona, eh? Nazwa lutu. Asante. Sikoyo lutu yango oyo nazotya na napanzapanza yango bongo. Okende na restaurant, tuna plat oyo eza na dépense moko. Tie tour wana. Après sikoyo natie sikoyo keze ndambo. Totya kezi. Kwa ba ndolo bazokota na nsima, nabakisa mosusu me nabosani ntango nake soma nabosani kobakisa yango. Nayebi te oyo soki ekokoka me oyo po eza nango na kati naotyaka moke ovi ya likolo ekoka mwa bien. Natie napanza yango mwa ndambo fani nasomba nabosanaki oyo esomama nango deja kala. Bon, nasali bongo. Sikoyo nakotya nini? Sikoyo nakotya wili mokie, nakotya wili mokie. Ndenge babandaki kosala mwa huile moke moke, mpo yango nde moto ebanda kobelisa yango na ba huile oyo ya yango na yango wana. Ok, nasali bongo, esili. Ale, nazotya sikoyo partie oyo etikali nyonso. Bavendulaka kaka ya yango nde babanda obenda yango. Tozo ranger, bandeko na nga. Naza mwa concentré mwa moke, eh? Nga sili ozoloba te na concentration mwa moke, kotalatala. Pema. Ok, sikoyo tokomi na tour ya mayonnaise. Mayonnaise mpe elingi kobima te. Bango nde babandi kotya yango po baya biloko okoya monene moko. Soki ozolia, biso bato ozokimaka monene. Ntango mpe nabimi lelo, tozo babi e ma Sylvie komi moke, ça va, osala effort. Obimisa mayonnaise. Mayonnaise esilisili ko mwana ndenge aliaka mayonnaise. Bon, nazopanza. Okoki kotya partout, ozopusapusa kaka. Ok, omoni ti yango oyo mayonnaise wana. Sikoyo nakangi nanga mayonnaise, longola oyo. Etikali oyo. Mibale me totyana mpe biso mpe kaka na ndenge moke. Ya opanza kaka la famille. Sikoyo natya mwa huile moke. Ba biloko nyonso tokotya eza mafuta na mafuta, yango nde moto ekobelisa nani wana, mpo totye mai te, ekosala lokola ezokalingama. Ya ya moke kaka. Ok la famille, tosilisi. Sikoyo tozwa scène na biso, tozotya yango na four wana oyo ezalaki na kati. Sikoyo yango oyo koti yango. Ok, napelisi moto, donc tozokoba kaka la famille, tozokoba la famille. Bolike video, bopartage, bopartage, bolike, esa bien. Totyai kaka toujours viande na biso na four. Voilà, ezokokoba yango oyo naolakisa bino kaka yango wana. Donc voilà, ozomona nabenda yango mwa ndambo, ezobela malembe malembe. Yango wana nabwaki mwa feuille de laurier ka likolo, esalaka mwa sunga. Yango wana ezokoba nango malembe malembe. Mo bomoni ebimisi mai nango ya ngombe, ezokende ezokalingama malembe malembe. Donc kosala yango boye malembe malembe, moto moko ya mesure mpo ezwa temps ya kobela ya yango wana. Oui, voilà la famille. Kaka nde tolobaka kaka tolamba na biso ya toza mpona kolamba tozo explike ndeko akozwa mwa eloko azwi nga mpe nazwaki kaka nameki mpe nasali na ba bikolo kaka eh, namonaki yango vraiment eza simple eh. babiloko pourquoi pas babiloko oyo tosalelaka na ndako pourquoi mpe nga mpe nasala eh, yango mpe nga mpe nasali biso mpe bandeko na biso mpe mosusu namonaka mpe basali ya kokata donc eh, moto na moto aza na ndenge ne akosalela yango nga mpe namekaki na oyo namoni yango vraiment en tout cas c'est bon nde kaka tolobaka tozopesana kaka makanisi heure nyonso tozoso aidane vraiment nga naza wana mingimingi nasalaka makambo na nga ba association makambo na ngai ya kotonga makambo na ngai ya baelubu makambo na ngai ya vie privée na ngai ata mosusu nabimaki nalakisi na ngai ndenge nalingi donc ederangeaka bandeko te ederangeaka bino mpe te soki par hasard omoni ngai na likambo moko malamu oyo omoni ke osepelaki na yango te okoki kobenga nga nazalaka mpe ya moto nayokaka hmm, nayokaka na ngai naza na ngai te moto ya nasalaka ata mosusu barando ou bien nazalaka moto ya motema moko soki naprouvaka bato te nga vraiment naza mpenza oyo mpe balobaka ke donc nzambe donc nzambe amatisa me nga vraiment namikitisaka na nga hmm. donc bato bakaloba bakoya bomatisa bomatisa te nga naomikitisa nga naotala selon nzambe nde naotambwisa nga naza na tembe te naa te mpo na prouve naza boyeboye namikitisaka mpo makambo mosusu va meme nasalaka ondima kutu o oh, yango oyo oh, likambo masivi moto aosala ngo e te moto vraimen oyo oh, mpe masivi oui asololaka très bien malgré bato mosusu bazala bamokomprena mona azocomplike yo mais en tout cas vraiment naza mama moko na comprena nasala makambo te mpo na prouve namilakisaka te o oh, te mpo naza boye ntango mosusu mpo nzambe ntango mosusu apermitanga mwa mosala maboko ntango mosusu mwa hein ntango mosusu nzambe ndenge apambolaka nga peut-être nazala mwa bavantard bwani mpo namonaka ah nakozala vantard na nani mpo ntango mosusu ndeko nga nakosalela vantard mosusu ye moto akosunga nga un jour mpo na nga namonaka kaka donc moto aza nécessaire mpo nanga donc nakosakanela moto te yango mpe nalinga yango te nga mpe nalingaka te basala nga yango yango nalingaka bato mingi eh, vraiment tozokoba tozolamba na biso kala te biloko na biso ekobela mpe nakotya yango na sani tokotala ndenge nini elubu na biso finissage mpe nazoyeba te ekobima ndenge nini toza na bino tozotala yango elongo na bino tozali oui la famille la famille toza kaka tokomi na biso na suka eh, elubu na biso ekomi na suka tozobimisa totala na bino elongo soki ebimi ndenge nini eh, na marke oyo oza mbala liboso nasala marke kezi na ngai fromage ezalaki mokie mais wana choix te tozotia yango toyeba ndenge nini ebimi okay. Elubu na biso yango oyo à peu près esali ba 30 minutes hein? ba 30 minutes mpo viande fo ebela viande nde moto ezalaki mobesi mbala ezalaki daya kobela biloko nyonso mais viande fo ebela mais ça va déjà mpo eteli nango mhm. donc bomona yango wana sikoyo nazozwa ekomi na suka sai na ngai yango oyo natya ndambu ndambu ya moke kaka nameka mama na nzala te naotomela ti na nga kala te famille aire yango oyo nalongolaka thomson omona nano ebeli te omona nano ebeli te omona nano ebeli te nazolongola mais mais eh, solo nango epesi ya kobela solo vraiment solo okoti na couleur ozomona ke wi biloko wana ebeli nameka mpe nani ebeli te nazongisi Esala masusu mwa 10 minutes nde esala bien. Bon, la famille namoni ekoki. Nazongisaki pendant 10 minutes. C'est bon. Nazobimisa yango. Ka moto ya makasi. Moto mpenza ya kosakana kutu te. Oyo mpenza soki otiki tata Nzambe. Ya four na moyen nakanga yango nyonso eza te, fo natika yango mwa moke mpo mwa mopepe ebima mpe, mpo soki osali kaka biloko kana moto mbala moko esalaka mabe makasi, okangi nyonso ezongaka. Ya nazokata parti na ngai na komeka oyo, nakotala soki mungwa ekoki. Tomeka elongo na bino. Ozomona yango oyo. Ok, nazozongisa, nazwi oyo nazomeka, oyo nazolia. Sikoyo nazozongisa yango na four po ekauka na yango bien. Nakangi nanga moto. C'est bon. Elubu na biso ebeli. Sikoyo nazomeka yango oyo. Sunga moko ezobima. Sunga moko ezobima. Eh, nakiti makasi. Nalingaki boye, pardon. Tomeka kaka, eh? Oh. Bandeko na nga, eya kitoko makasi, kitoko gu mpenza. Tosalaka ngombe na pomme de terre sikoyo ya kotumba. Kitoko makasi. La famille, bato bazalaka ke olambino mpe mwa loso ya pembe kaka, otia yango mopanzi awa, ozolia yango mpe na mwa loso pembeni, okolia yango mpe bien. Me ngai nakolia kaka boye. Bozomona ke mafuta eza te, bomoni yango, mafuta eza te. Natiaki kaka moke na ba mayonnaise wana, bamaki wana, bakambi yango nyonso esali ekangama boye, kitoko makasi. Bon, nazwika te. Merci beaucoup la famille. Merci. Tolambi naolia, bino mpe bosala mpe lokola boye nde mpe ngai namonaki bino mpe oyo alingi asali lisusu kitoko makasi. Merci beaucoup, bye bye. Bosabone, boyeme, bopartage yango, toluka. Merci, bye bye.